Bonjour, na pesi bino mbote bisika nyonso bozwami, j'espère que bozali malamu. Nasir bozali bien. Ngai nazali bien, yango na pesi bino pe mbote. Ya solo na lelo na tina to solo na thème na biso moko. Toza na thème moko to solo là, mais tellement ezala peut-être moulai. Et au sein to kabula yango na deux parties. Première partie et la deuxième partie. C'est ça. Donc totala ndenge ekokendele soki ekosimba nango na partie moko to keno partie moko. Mais na lingite vidéo ezala mulai yango na tokokabula yango na ba partie. OK, thème na biso ezali lelo eloko nini oyo koki kosala mobali asila valeur. Na eloko nini ekoki kosala ete mwasi pe asila valeur na misu to mobali asila valeur na misu ya batu ya famille ya mwasi ya ye moko na ba camarade asila valeur liboso ya bana. C'est ça. Ndenge mo pe mwasi asila valeur na famille ya mobali bien na ba camarade ou bien asila valeur ndeti liboso ya bana. Ya solo tokende na ebandeli ndenge tobandi tozolobela sikoyo thème na biso tozolobela sikoyo ezali ya ndenge nini mobali akosilaka valeur liboso ya bato to pe eloko nini oyo ekosalaka ete mobali asila valeur. C'est ça biloko mibale wana tokolobela mpona papa. Ya solo tokolobela nanu boye nzambe ntango akeli mokili na ye asala ye mokili azaki na bolingo ya kosala ngo tomoni asala ye nanu papa. Soki tolandeli histoire ndenge kenda aloba peke yo mobali esengeli oluka omona pasi mpona ozwa eloko ya kolia. Elakisi devoir wana bapesi epai na yo papa. Oza devoir na yo. Na olobela mongo mpona nini? Ezali na bato mosusu na mokili ndenge tozali ye alingaka facilité. Tolobela bongo mibali mingi balinga mwa facilité na génération oyo tozali. Donc mingi balinga facilité. Siko facilité wana yango pesala ake ebungisa valeur na yo, ezangisa valeur na yo bisika nyonso. Yango wana batata. Lelo tozomona mo ba guerre mo ekweyaka mwasi alobaki boye, mwasi asalaki boye. Pona mobali ye moko alingi kompesa valeur olate dès le début même ya couple ya relation, dès le début même na kati ya kokola na ye ayebaki yango te. Eloko nini na oloba place wana ezali na bali mosusu asepelaka kolia mbongo ya mwasi. Bali mingi baza bongo asepelaka kolia mbongo ya basi. Surtout bambalo bazalaka ke nzambe asala ye lokola asala makambo ebele ya bana basi aza peza kitoko ya kitoko so tali ye olobiki mwana mwasi mwa mobali. Donc soki alati pena tenike ka jean ya pamba na t-shirt ya pamba ka bomoni na nsima na yo beni na okataka mwana mwasi. Donc nzambe asala ye lokola mwa mwasi. Mingi bamikota apela makambo lokanga basuki ablota ba rasta. Nzambe asala ye kitoko. Donc aza présentable. Ye sikoyo amona na kitoko na ye wana bato baloba oza bogare oza kitoko na kitoko ne wana mona c'est comme si eza mbongo na ye. Donc eza lokola munduki na ye mbongo na ye. Donc kitoko na eza mbongo na ye abosani eza ki role wana eza ya bana basi. To mona mobali ya bongo abana ko courir kaka derrière ba fille oyo bazanga confiance na bango moko. Libala bongo bazali akokima mingi abana ke mingi pa fille oyo bazanga confiance na bango moko. Ba fille oyo bazala soka tali mobali azoloba ye penza mutalinginga ye penza mutalinginga. Donc eza ba fille oyo bazanga confiance na bango moko. Siko bango balinga basi ya bongo botali mobali kitoko bozotambola mwasi oyo penza yango fille oyo mobali alandaka ni pa fille oyo azolanda mbongo. Po mobali oyo bambela genre wana balinga pe aza pe na mwasa genre wana po atambola ne na ba concert abima ne partout. Mais soki bomoni soki aotambola mwasi moko boye nyonso ozokama so bamoni ka bakamo yebaka ya quelque chose qui se cache derrière bolingo wana.
donc asepeli atambola na mwasi wana mwasi wana ozokama nga mpenza balingi nga mpo mwa mobali nga mpenza apo mwasi ko alingi nga ndenge nini mpo mwasi wana azala na confiance na ye moko te ye moko amitia déjà ke naza belle te ye moko mpe soki atali abinga mpenza nazala bien te et pourtant eza na mwasi mosusu ya kitoko te mais oza na charme wana tolobelango kote ya basi oza na charme oyo esalaki mwasi abima kitoko de esalaki mwasi mpenza ya pembe aleki mpenza mwasi moko boye aleki mais yo bazwi yo mpo oza na charme sikoyo basi mibayeba yango te yango wana totombana na bato ya bongo sikoyo eza mibali mosusu ndenge aza wana kitoko na ye wana azosalela yango abinga mpenza mbongo kaka wana alingi kosala te bomoneka na ntongo alamuki so na afrike aza libanda soki na poto aza kaka na chambre abimi na chambre aye na salon alongwe na salon ake na cuisine alongwe na cuisine ake na douche mobali ya bongo so akoti na douche banda akotaki na bana basi kutu baza na nsima elakisi alingaka facilité mibali oyo balingaka facilité bango bakweyaka na problème wana kozanga valeur tolobela susu nini mutu mosusu akoki koloba ndeti na afrique pasi ezali misala eza te non oyo bazosala baleki oyo na nini oyo bakendaka mwa job moko ya mokie aleki oyo mpe na eloko te do elakisi yo moko soki ovandi il faut olobaka ete nga nde naza boye nakendaki classe mais oyo nyonso ekoya na kondima yango eza na mibali mosusu aotala kitoko na ye mosusu aotala bapapier na ye oyo akendelaki université donc tellement akenda université il fallait kaka aswa mosala ya bureau donc ye misala nyonso bokopropose eza akozwa yango te azoyeba teke mboka eza ya kobeba banda nanu na wana me ye akozwa yango te akobanda kozela mosala oyo ya rêve na ye oyo atangelaki oui eza normal so moto atangi azwa mosala na domaine oyo atangeli ezaka bien mais tozobosana ke toza peut-être na mboka ya afrique tolobela exemple bongo ou bien otangaki na afrique oza na bapapier na yo makambo nyonso mais ntango oye na mboka oyo neti ya europe bareconnaître yo te mais yo otambolaka kaka na bapapier no wana niveau ya étude noka otie liboso donc olingi kosala misala mosusu te mutu ya bongo okozanga mbongo ntango okozanga mbongo obanda kocourir derrière bafille oyo bazalaka ke tika naliesaka mobali oyo mpo ye mpenza nga mpenza tolingana te lokola alingi nga tika naliesaka ye otombe sikoyo na basi ya bongo okozwa na yo mbongo akokipe na ye yo akolatisa yo mais après ça soki totali na kote mosusu mibali mosusu bazali tellement azalaka enfant chéri kwa na bango eloko nyonso koluka baopesa ye akombiti na ba 20 ans 30 ans asala te ntango alingi abala bafamille mpe ede ye mpe makambo yodo ki responsabilité ayebi yango te donc ye ayebi ka soki aza na posele oyo naokipa tantine oyo posele oko pa oncle oyo posele oko pa cousine opa yaya oyo nakozwa oui c'est bon azwaka na ye sikoyo bato ya bongo ntango azali kotambola bongo akozanga valeur papa soki yo otambola bongo okozanga valeur mibali mingi mpe bakoma mpe na problème ke azali mpe na copine ntango ye aza na copine eloko nini ye aosala na copine wana copine wana azoyela ye nyonso ti bakokoma na moma ya kobalana copine mpe aye na mbongo aye na mbongo ezoka te neti oza bogar okozala bogar mais eloko wana esilisaki bogar eloko osala yango na présent ezala problème te futur moto ezala likambo futur ezala likambo pamba te mwasi alingaka bapesa ye mwasi même si azoganye bamillion azoganye 3000 euros yo mobali ozoganye lokola 1000 akozala na posa même ya 1 franc na yo moko mosu avandika bapesa mama zwana osoba ta bombo akozala na posa nango mwasi azalaka na patience ebele avandaka na patience ebele mais na moma moko akomona mpenza ke kibo mwasi na ngango naosaleli yango mpe te ndenge nini nazozwa te okomona mwasi achange lelo yango tozomona basi baza mabe mabale ezokufa eloko boye makambo ezali na makambo ebele na kati mais ezali ke bapapa kozangisa valeur na yo moko mobali ntango olingi bapesaka olingi kosala te
elakisi okozanga valeur même place olingeli copine wana okokamwa kaka bayaya mo babimaka ba petit femme babimaka pia na omo quelque chose ya bof na soma mo loko yo kaka ezate valeur ba dokita ah bof kasi ezate valeur ba dokita ozangi valeur. Nous sommes des bantous. Tout ça tu bamindele te boké restaurant moi ça invité mobali bino bibale mutom ta futi ya yebozongi non biso oza ba bantou et l'accès mobali il faut yeba ko dépenser même pas beaucoup mais il faut ko yeba quand même mokie pambate na poto asokute na moso asala kana ye au sapna lo koso ya mbongo note no baka bon na biso basi muso batonda te au sala koso mbongo na hote mais yo sikoyo ozana problème soki ofandi na neti na Afrique moi so na sala ate mais azoyela o bambongo kotambola bongo kozanga ki responsabilité etindaka ke ozolia pe mbongo ya mbanda oyo ozoyeba te olia mbongo ya mbanda oyeba te donc mobali oyo alingi kosala te esilisaka valeur ozala te na valeur te ekosilisa o valeur nyonso otie mwasi na ndako bovandi yo sala te bana na yo na kati ya ndako opesa bango éducation nini yo banda oya bolingaka bolia na mbongo social olingi kaka mwasi bolia mbongo social mwasi akekoluka mwa nettoyage bosangisi mais yo ovandi po olingi ovandisa moke nzoto na yo ovanda na yo lokolo ozwa mwasi moko bazalaka sire na ye moko te alekomiki aye alesanga ezo biso naza kitoko tellement naza kitoko ye fa alesanga eza na bagarso mingi bazosala makambo bongo mpe eza na bafille mingi bazokota na babuzoba wana yango wana papa na ngai kokanisa teke so ovai na ndako nde ekopesa ovaleur so ovai na ndako ebakokiti ovaleur pamba te mwana il faut ayekola tokopesa tort na baboti na biso ya kala te pamba te baboti na biso ya kala bapapa na biso bazalaka baboser bapapa na biso babandaki kosala yo raisonner na Afrique ezalaki na mbongo ya socialité ezalaki na mbongo oyo frère ya bana ezalaki te mais papa wana akolisi bino atangisi bino aliesi bino bien asupporte kofutela bandako donc papa na biso na bazalaka makasi donc soki yo oye kose retrouver na position wana koloba teke baboti na yo pamba te yo moko nde omesanaki facilité yo moko omesana facilité ya génération oyo olingi kolata olingi kozala malamu mais olingi kosala te okomona ete obandi na mwasi oyo omoniki mwasi ngo azopesa te otiki ye okesi na mwasi mosusu azopesa yo koma okotaka mabala mpona ofutaka ndako te nyonso wana olingi kosala te sikoyo okomona ke valeur ne kokita okokuta na mwasi moko boye alui mpenza ha kotambolaka awa osuki okomona ete ozala na valeur te ozala na valeur te na famille ya mwasi na yo ozala na valeur te même na bakamarade na bino couple na bino kezala na valeur te mobali oyo avanda na ndako babenga na 12 heures yazali babenga na 13 heures yazali babenga na 6 heures yazali mobali wana oyo aza vraiment disponible ya modèle wana biso siko basi toyeba te yo oza disponible ya modèle wana mobali aza tout le temps disponible aza tout le temps wana heure nyonso kobenga ozwi ye wana mobali des fois nous les femmes to se trompaka oyo tokokende na position mosusu mobali oyo aza vraiment tout le temps wana donc elakisi akende na mosala te yango aza trop disponible mpona yo aza tout le temps wana donc akende ane mosala te mobali esengeli ntango yo ozali kokende mosala esengeli yo omemaka mbongo ebele tolobela bongo mpo misala ezali mpo ogarde valeur na yo ogarde kimobalité na yo esengeli olamuka oloba ete ngai ake kosala ezali malamu mpona bana pamba te mwana oyo ya mobali azali mpe komona alobi ete papa na biso apesaka biso au revoir donc ake mosala biso toke mpe classe tokutaka papa na ndako tobe tokuti papa na ndako meti akenda kokotya mbongo donc mwana azoraisonne alobi avant tolia esengeli papa abima akende kosala mosala mpo aya na mbongo eza eloko eyopesa valeur yango wana donc soki papa abimi te tokolia te ekopesa mwana valeur mwana koyekola yango bongo tia kokola sikoyo yo obimaka te me mwana so avandi mpe defo wana papa kutu akende ane epai te me toliaka na biso tomelana biso tozanga na biso eloko te seke bamamaka ifo basalaka mama na biso moto akendaka kosala
donc c'est que eza devoir osala eza ya bamama papa asali moto ya ndako donc nga mpe ntango na banda kokola mwana mpe ntango azokola atikali nango mwana atikali nango okoyebisa mwana nango ndenge nini mwana akomi na ba 19 a 20 ans akenda nde koluka mosala te okopesa conseil ndenge nini ke yo koluka mosala opesa ye te pamba ti yo moko ti échoué yo moko échoué mwana oloba no nini ke yo moko okenda ano te papa me tobandeki kovivre na biso boye okenda ano te kaka mama nga mpe na ozela madame mokolo nazwa mwasi ye mpe akendaka donc mwana ayekoli eloko mosusu te ayekoli comportement wana yo banda oya olia kaka mbongo gérance kaka na mbongo abana gérance kaka na mbongo oyo mwasi azokende kosala batata na bamama ezali malamu te soki ozali kosala te ezali mabe mwasi akoki koede yo makoki koede yo na modele wana yo olingeli te omoni ntango yo ozokende kosala okodevelope mpe vie sociale na yo eloko biso tobosana yango wana okodevelope vie sociale na yo na vie sociale na yo okoyekola na mboka oyo ozali meme na Kinshasa olobi ete nga nakoluka mosala na ville ozwi na restaurant moko boye ozwi place boye na restaurant bato bakokotana baza mpe na baniveau mosusu mosusu mosala oyo ozoboya okose retrouve nango na nzela ya restaurant mwaka motu moko ekolia amde koluka mpe secrétaire boye masolo kaka ozwi place pamba te oke koyeba bato mosusu mais so ovai na ndako oyeba bato mosusu kaka bato ya quartier obanda koyeba na babanda kofingaka yo ndenge moko mpe awa lelo olobi ke nga nde naza boye na koluka mosala il faut oluka mosala oyeba ke mosala oyo nazoluka il faut nafutela ngo ndako il faut nakipe mwasi na nakipe bana ezali vraiment eloko moko ya malamu pamba te ntango ozokende mosala vie sociale no ezochange ozokutana na bato ndeti bato ya mboka wana place ovandaka okodevelope langue na yo même si oloba français oyo toyekola na Afrique mais soki ozokende mosala ozodevelope yango ozoyebaki bamo mosusu oyo balobala mongango te bamo mosusu toyekola na Afrique elobama nango te ozoyekola bamo mosusu ozoyekola rapidité mpe ya kolobela ozoyekola manière ya kolobela donc elakisi ezodevelope motu na yo tozwaka mosala te ke titre kaka ya mbongo biso otala mingi mbongo mais totalaka mingi développement na yo okoyekola bato ebele okoyekola société okoyekola vie sociale okoyekola bakutime mpe ya bamindele ntango oyo ozokende pamba te mundele mpe aza na kutime na ye okoyekola yango mpo biso tomona neti bamindele baza basantu mais nzoka nde baza na bakutime na bango mpe ke bango baza na bakutime biso kaka na Afrique bakutime non okoyekola yango okoyekola bamo mosusu ntango mundele azoloba na ozoyeba ndenge nini ya kosan sortir okozwa valeur na société okoyekola langue ya mboka wana okozwa valeur na société okovanda ndeti na Allemagne doc moko olobaka allemand moko olobaka doc mawa mais soki ozosala okodevelope yango mpo bato bana kosolola na bango okoloba so oyo balabala te okodevelope yango okovanda mpe na Angleterre olobaka anglais mais anglais moko doki okofamba baphrase misato te fo katana mais soki ozosala avec le temps oyo okosala na kati ya mosala ozogane mbongo mais ozogane lisusu mayele lobi okokende na Afrique lobi omona kaka allemand moko ayeba azoloba tozoluka motu mpo akompagne ye mpo akende koexplike makambo ya lingeli okoki mpe kokende na ye société osala bakolobaki toluka motu moko boye alobaka anglais na monoko wana place société na biso ezali toza na posa motu amema ye okoki mpe kokende na ye donc ekodevelope makambo ebele totalaka kaka te ke ndenge naza boye mpo na mbongo eloko nde yango wana totalaka kaka te nazosala eloko oyo mpo na mbongo donc sala eloko oyo mpo na développement ya makambo mosusu ya vie sociale na yo okoyekolisa bana na yo ndenge nini mobali akendaka kosala mosala okozwa valeur mpe na misu ya mwasi pamba te yo ntango wana oza na revenu moko te mais olingi kooblige nakolia lelo Thomson Batumba nakolia lelo Kamundele lelo mpe nakolia nini ya bokoko esalelanga mo mayebo moko boye yo ozoloba siko oza na revenu te ekosisaka valeur mokolo mosusu na mwasi na aza na éducation ya kitoko bien éduqué azalaka bien mais mokolo akopesa yo réponse yo moko lobi mwasi azalaka impoli abombamaka te ezaleli na yo ya mabe mutu atondi yango ezaleli na yo wana ya kozala kaka mwana mokie do yo tikali na position ya mwana mokie baliesaka yo balatisaka yo ezaleli wana yango sikoyo lokola oza mwana mokie na ezaleli wana ye mpe korépondre lokola mwana mokie
olingi ntango nyonso madame eloko wana ebimi fona lata yango otikali mwana donc kati na yo otikali mwana mais oza na mwasi na ndako ozosala makambo nyonso bamikolo mais kati na yo kote ya koluka mbongo otikali mwana ezali malamu te. Okopesa bana na yo moko éducation nini ke mwene tozosala boye il faut kosala okokoka kopesa yango te oza bloqué pamba te yo moko okokoka te. Kosala epesaka motu valeur, epesaka couple valeur, epesaka valeur moko boye motu azomona bino azotala ke valeur ya couple na bino eza na boye. Bizaleli wana biso na Europe ebele même na Afrique tokomi koyoka ngo mpe ekoma batata balingi kosala te bajeune garçon balingi kosala te kaka soki alati na ye kitoko azokourir ka derrière bafille oyo amonaki fille oyo atekaka na ye asa na ye mpenza mwasi na ye te mais amonaki fille oyo bazatekaka mwa masango na ye mwa banini alobi ye ndenge na kolandela mpo mbongo na bana kotambola nango euta pa na ye, mbongo na bana kolatela euta pa na ye. Et en plus biso bafille tokweyaka na piège wana mingi te nga na kobana kolandela fille lokola ke na nettoyage wana nga na kolandela ye ado atelema ndeka baplace mona bagare po atalaka banani bakitaka bamosa moni oka 3-4 fois oyo akenda mosala ye abandi kolandela yo. Mosusu akomi plus pire ya kokende koluka kaka basi oyo baza bafemme seule po ayebiki ndenge ezala kuna mbongo yozanga te oza komikitisa valeur tata. Tozomona bato mingi bakopena bana misatu mine mpona nini ntango ozokenda mwasa na vise nime yo oyelaki wana te oyelaki kobokola bana te okimi okozwa motu mosusu mpo olingi kosala te olingi kozwa responsabilité na maboko te. Kosepela koliaka mbongo ya mwasi panda ntan molai te, kosepela koliaka mbongo ya mwasi panda ntan molai te ezali malamu te. Esengeli okoki kopema na moma moko boye nzoto edéranger ou bien nasali mingi société wana esa mobulu na pema naluka mosala mosusu me koumela te na ndako tata. Kolanda bakonseil ya bato botambola na bango te, kolanda bizaleli ya bato botambola na bango te, kolinga koumela na ndako te linga umela na mosala pamba te na mosala biso tomona yango kaka mosala ndenge eza boye nazokeka mosala mpo nazwa mbongo. Tokolobela point wana na deuxième vidéo tokolobela makambo basi tokoloba pourquoi couple oyo esalaka eloko nini baza nango ya motu ya avantage nini baza nango. Batata mingi batikela bamama kaka mama kende konettoyer bamama mosu akokende koto oyo asali na chambre de femme de chambre azoki koto femme de chambre ake koto nettoyage yo mama oza na bana na ndako misala misatu mpo koluka nini nyonso olingi okouvrir kaka bogar no azala na ndako asalaka te teya ye te ke koluka mosala aza irresponsable soki akoki te boluki so bozwa solution nini mpamba te eloko oyo ekobotaka te nzete oyo ekobotaka te bakataka yango. Mobali ezala na moma mosusu mosala mpenza eza te ou bien amoni mosala ezolukelanga baproblème mama te ou bien nini azalaka na mosala momi nasala te ou bien boye kose retrouver mobali avanda na mboka mosusu aye kovanda na mboka na yo aza na mosala te pour le moment ezwaka temps mpona ameka koluka. Esengeli moto ya bongo bovanda na ye kimia bokozala malamu yo ozoinitie na mboka oyo aye kosika ti akozwa. Mais sikoyo biso tokoma omona na otu normal tata azomona na ye normal soki avayene na ndako bowelelaka ka télécommande na bana mwana kaka papa moi je vais regarder mama moi je vais regarder bozowelela télécommande na mwasi mpe bokomi mpe koswana mo mpo epesa kanda ye mosusu na posa émission boye ye azaka wana kotala mpe ya ye na air boye yo mpe na air boye omwa bandako mosusu bokomi neti na ba 3-4 télé mpo kaka motu na motu azwa espace mpo mate boza na espace te. Espace mosusu ezalaka ntango wana ke kosala wana mpe ke kosala boyebi ke baere oyo tokenda kosala boye toyebi nini tokosa sortir mais boza na espace te. Tata oyebi chaque jour ndenge mwasi alamukelaka ndenge mwasi asukolaka ndenge mwasi aliaka chaque jour ata oti fidèle yango ezalaka mpe bongo te fidélité yango ya modele wana te elakisi fo ere moko mwasi amankaka yo moni biso basi so navandi donc mobali nanga azomanke nga esalaka bien akei mpenza komanke te kaki kotambola papa te elakisi azomanke nga na moma oyo ake mosala navandi mpe amanke nga mais yo bamankaka yo te yo ozalaka wana présent eza malamu te. Mokolo moko te babenga oloba nayambaki telefone te mpo nazalaki na mosala yango nayambaki te non
batata tozongisa valeur oyo batata na biso babokola bino na biso mpo na mboka oyo soki mbongo ya bana ezalaka te nayebi te bacouple elinga kovanda obe elinga kovanda te nga bana kopanzana ka nde toza be balobelaka aki apartir ya lelo mbongo ya bana eza te okomona bato bakopanzana okomona bato bakopanzana eza na mwasi mosusu achange role ayebisi mobali ke yo zwaka mbongo ya bana nga mbongo na nga mosala kokipaka te yo tata banda bolingana bana bobala na mwana liboso ya mibale ya misato social ka mutafutela ya bino ndako yo tata nano ozwa responsabilité te oloba te nga sikoyo ozwa responsabilité comme papa malamu ozanga mwa quelque chose mais nyonso te bapesaka yo yango wana bandeko na ngai ya mibali bapapa na ngai tozongisa valeur bozongisa valeur na bino bozongisa valeur omoni mobali oyo akenda ya mosala mobali oyo abimaka ayekola makambo ebele en plus akozala sage akozala na elobeli mosusu akozala mpe na tante akende kofréquentaka mingi bato oyo baza na banganda akozala na tante nde ya banganda te pamba ti soki akuti mosala azongi aza kase aza kosokipe na oyo eza na ndako na ye aza kase mais soki osalaka te ntango mwasi asali misala aye avandi na fatigue nyonso yo bando ovandelaki ordinateur na tele oyebi meme mpake naleka na cuisine na ede ata mwasi oyo akenda kolukelanga mbongo osala te na ede mwasi wana akenda kolukela ngai mbongo yo osalaka te mwasi akoya azongeli lisusu abongisa mbetu na bino bolalaki akoti na cuisine akoti place boye mais yo lokolo olingi na okovanda na ndako fo soki ozwa role wana ya bamama basalaka yo fo ozwa role wana ya kosala nyonso comme ça mwasi azolukela yo yo ozwi na role ya kipapa na ndako donc bochangeane na bino oyosala mosala wana mpo moninga akei asali ntango ye akei asali aye yo obongami osukoli c'est comme soki mosala olati bien parfait obimi oke nganda ata otu mwasi yango aza na motema malamu ata mwasi yango aza na bolingo papa okanisi bozalaka malamu okanisi mpenza vi nyonso bokovanda bozalaka malamu valeur na yo moko tata bozalaka malamu vraiment jeunesse ya mbala oyo ezonyokola bato mutu mosusu akoloba ete nga natangaka na afrique bareconnaître ngai te na kosala misala ya pamba te il faut que kosala bosana université na osalaka bana nanu kosala peut-être avec le temps okutana mpe kuna na société na bazoluka mutu mais yo olingi te olingi kaka komimona bogard ozoprofite na okoliaka mbongo ya bana basi ozoprofite na one naza one na vai nanga boye naliaka nanga mbongo bamama papa mais ozokomisisa valeur ozokomisisa valeur mpo otikali kaka mwana na kati ya cerveau na yo ke madame mpianga nao 5 euros madame mpianga nao 10 euros madame il faut na déplacer tia nano essence yo nyonso madame assurance oyo ofutaki nyonso mais ntango moto omoni libanda omoni lokola patron mais mpo to ndenge tozalaka tukanga mosusu bandako me makambo mpe ndenge ebimaka yebana te okataka mondele moto afundaki yo okataka mondele moto afundi yo me nzoka nde yo moko oza komifunda na vie ya comportement na tout le temps oza présent na kati ya ndako camarade ya mwasi ya yo oza kaka wana mokolo mosusu aye na 12 heures ozali aye na 8 heures yo ozali aye na 10 heures otuna mwasi camarade yo mobali asala te moma te biso basi tolingaka mwa espace tolingaka mwa espace siko espace wana surtout na poto ozwango kaka na mosala papa espace wana ozwango kaka na mosala mwasi ndenge aza be avandi azosala ndako azobongisa nyonso abi mobali nanga ke mosala elakisi ekosunga biso na foyer ozolakisa bana na oyo ya mibali akozala mpe na likanisi mosusu ye palobi ya papa ya koya tovanda mwa 2 heures du temps nga mpe nake mosala sikoyo yo okenda ya mosala te yo omipesaka na programme oyo ya yo moko ntango moninga azokɔta na ndako akuti ndako ndenge ezalaki okonerve moninga lelo nkombo ya basi ya poto ekenda mabe nkombo ya basi ya poto ekenda mabe me okomona motu azopesela nkombo ya basi yango ya poto mabe mbongo wana oyo asalela makambo nyonso eza ya mwasi ya poto ye abimbaka na ye te me mbongo nyonso eza ya mwasi ya poto me soki mwasi ya poto yango areagir ekomi mabe na afrique soki baparent ya mwasi bareagir ekomi mabe me ozoyeba te ke yo nde motu omemi baproblème nyonso wana
yango wana tata na ngai lamuka mikomisa mpenza mobali lata mpenza ki mobali mimona mpenza ngai naza mobali fo nazwa bacharge na ngai na maboko esengeli nasala ndenge mobali asalaka bima kende koluka mosala ozwa valeur na famille ya mwasi na yo ozwa valeur na bakamarade ya mwasi na yo ozwa valeur na bana na yo moko oyo boti ozwa valeur na société pa mindele libanda ozwa valeur pamba te mindele nde baza bayebake oyo abimaka kenda kosala oyo abimaka kenda kosala ndi tomona kaka boye nde bavandaka wana bayebi bayebani peke wana kenda kosala bango moso koti na bavie na bango koyebaki ayebiki tata intel asalaka te Jean Paul asalaka te intel asalaka te Marius wana asalaka te bayebi donc yo mpe étranger batalaka yango na ndako wana télévision epelaka kaka mpo minde ezokobeta yo 24/24 oza wana moninga azoke kosalela yo mbongo me oza mpe na kiimpolitesse olingi basalela yo lokola mwa patron basalela yo lokola roi mais soki olingi kosala basala yo lokola roi yo fo sala mpe reine mpe azala malamu tokoloba yango na deuxième vidéo avantage nini ezali soki bozosala bino mibale tokolobela avantage wana na deuxième vidéo ya bamama pamba te video na biso oyo eke deja molai so na koti ya bamama tokozwa baere ebele video ya molai ekozala difficile mpo motu atala yango malamu na yango wana ngai na yo tata bapoint oyo tolobeli yo oza wapi sala tu kozala kaka jigolo te kozala kaka mobali oyo ali kolanda mbongo ya mwasi te komikomisa mwasi te tikala mobali zala na position ya kimobali mpo ozwa valeur mwasi akozala na mbongo ebele nde tozoloba akoki kosala koleka yo me yo esengeli ozala na position na kimobali ete nga mpe nauti kosala na ye na mbongo ekozalaka bien pamba te omona okuta na mwasi atanga mosala nde permettre ye azwa mbongo ebele par rapport na yo okosala ke yo ozokende mosusu obeta 10 heures du temps mais mwasi na azobetele ka 6 heures du temps mbongo na bino ekokani te mwasi na azobeta ba heure supplémentaire te mais mbongo na bino ekokani te pamba te ye azwaki opportunité peut-être ya kotanga cours moko boye epesi ye mbongo ebele mais ntango mbongo na bino ekokani te elobi te ke ya yo eza soki nini non eza ke osala mosala ozozwa nde wana donc mwasi akoki koloba na te osalaka te oganaka comme non wana mwasi la fois azoba donc laksi mobali aza kosekende kopumone azali kokende kosala 10 heures du temps 8 heures du temps azoya na mbongo chaque jour azobima ezali mobali ya kosoutenir yango tokolobela na konti ya basi ezali mobali ya kosoutenir mpona rêve na ye ekende malamu mpona vie na bino ekende malamu kosoutenir mais soki yo olingi te ozali kozelaka mbongo ya mwasi yeba ete okozala na problème wana ezaka mpona yo moko te mais okosambwisa na famille na yo mama bokilo na baoyokana te pamba te yo ozolia mbongo ya mwana na bango azoniokwama yango wana sikoyo problème tozalaki nango mpe lisolo tozalaki nango tosolola yango wana tata lamuka azwa position na yo ya kitata oyo ekotikala ekoya nango nsima mais bima mpo na futur na yo bima mpo na vie sociale na yo bima mpo na bana na yo kolia mbongo ya mwasi pendant longtemps ezalaka elengi te si ça a valeur aussi la valeur na miso ya bato na yango wana tokomona na ngai na bino lisusu na video ya mibale oyo tokolobela mama eloko nini mpe oyo esalaka ke mwasi mpe asila valeur eloko wana tokolobela yango na deuxième video nde tokosangisa lisusu batata moke na kati nde tokosisa video na biso mpona tozala mpenza na problème ya makasi te nde napesi bino bambote bisika bozwami nzambe abatela bino kimia na ye ezala kati na bino tokomona na lisusu na bavideo na biso oyo ekolanda tika nzambe abatela bino bonne journée bonsoir de gros bisous